quand Tshisekedi tombe, il tombe avec le Congo, il tombe avec toute l'opposition qu'on ne vous mente pas. On a l'histoire est là et claire. L'entrée à Afdel, tant Bakotaki, Tshisekedi o bapesaki bango mabongo. Babongo bango. Nana kosaki ok, soki bango bae, est-ce que kuna bazali? Ma parti politique to kana na Kinshasa. Nyonso yo baganga ba mouvement citoyen tous ces ONG organisations tout ça. Bazala kapela na ba Goma, bazali na ba Bukavu. Mais est-ce que bossi boyoki bango bisika bango? Balobi na bango bon, ba parti politique hein, bosala ba réunion na bino, biso de ba démocrate, biso de M23. Non. Bamama na basanguinaire yo siko fando zobeta baba ko Tshisekedi na okende na Tshisekedi na okende bozo Tshisekedi na kokazo zala bien na kosaki yo non botika kosala hypocrite tolinga Congo tolinga na pe biso na biso kote Tindika télévision mbote balandi na biso ba oba pesa biso confiance na sepeli oui bato ba sentir ah nous sommes mituni Saint Thomas akei wapi nazali Saint Thomas Nazali, na lobaki soko monité kondimate. Merci d'abord na fidélité na bino. Merci na ndenge bopé sarabiso confiance. Léo Munza de vraiment confiance oyo ezali aguerri. Na ebisio barife mayayo sans oublier ba Vasco de Gama, commandant de commando tozo mona penda que confiance ezali à solo. Na ko bosana te tozali déjà ensemble. Biso na bino grâce à Gino Kapayana réflexion be. Ba ba sala ka bozo biso banda ko sans problème sans difficulté. Mais tout ça qu'on compatir toujours dans les Congolais na biso ya Est, bande ko na biso, de l'onenge tolo babo ibila pene matiri sous ma case trop peu de 8000 morts. Rien que na province ya Nord Kivu, plus précisément na ville ya Goma. Bongo na ba territoire mususu. Bila kutu ya bana o ya mikie babomi belé, hein, ba jeune à ba 12 ans, 13 ans, 14 ans na kati ya Bukavu, wana kutu donc moyen tolo bango exacté. Mais biso to ko réaffirmer bino toujours bolingo ya Congo na ya ba Congolais parce que to promettra bino pe to ebisaka bino matin midi soir que nous allons perdre la bataille et nous continuons à perdre beaucoup de batailles, mais la guerre, cette guerre nous allons la gagner. Alors bah on a la confiance ndenge na lobaki ba kutikala toujours na esprit ya Congo pe esprit ya congolité. Mais bah on va désespérer, on va seka, on va sous-estimer, on va lemba. Et à un moment donné, bah peut-être na soni ba ozanga eloko parce que ene komata bango sous davantage ta ba komona ki o bango bakanisa ki et comité parce que nous ce que nous disons ici, ils allaient ba makambo zo ko bisika ebele par rapport à beaucoup des informations que nous maîtrisons. C'est depuis longtemps moi je vous prévenais ba o balandaka. Bazaki ko prévenir bino na lobby pour perdre ma bataille, période telle, chef de l'État, il faut tout sambe na mingi pona e pe pona kolona parce que je savais que ma kamwebele ko la période ya ekopé ça so ba pasi et ko tia so l'état ba émotion, mais je vous assure aussi que Dieu est au contrôle. Ce n'est pas un hasard mes frères congolais. Là na web ça do makambo yo na cadre bolingo oyo na linga bino na cadre ya Congo ndenge bino bolingi Congo parce que Congo ça symboliser na quelqu'un muto moko ko sa oteke oh ce qui fatia kwei Congo etelemi jamais le kuta ce qui fatia kwei Congo kwei mais par contre ce qui fati à sauvegarder ba qui à consolider ba qui veut dire il y a koleka Congo kutikala parce que fatika Congo et c'est ça la lutte même. Et avec cette inspiration, Dieu est au contrôle, Dieu est derrière lui. Il y a que toi, mon frère congolais, qui ne comprend pas. Tout ça ensemble, pour recevoir la Makambu, ils allaient tellement ébélé, l'information est tellement ébélée. Mais biso ils ont impressionné, biso makas ils ont fait biso souci, tout l'andela, ils allaient garantir la confiance, tout ça pour continuer. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo parce que toi, il est le seul qu'on a élu aux élections. Au Tomonaka Bimna 73%. Ce que Zana Batu Oyo, Baké Kokoma Banguna à l'État parce que le moment a été permis pour que Nzambe Abimsa Banguna ya Congo et puis moment où Yangoyo. Et cette histoire, il y a Chiti ya Goma, il y a Babukavu, tout ce qui est Est. Ndenge ko salema ils ont permettre pe toye ba banani balingaka Congo na banani balingaka Congo te preuve
andeke bomoni bakande kabwani bomoni batraître oyo azoko sabino azo combattre Tshisekedi azakende kupactiser na ba Rwandais. Or azako déstabiliser mboka na ye moko ba vidéo ko je pense que na kotiela bino muto ba gouverneur comme c'était Rwandais tout a koloba boyeke il s'exprime à Kinyarwanda mais en disant ceci azako dénigrer d'abord Lingala azako dénigrer Swahili abakisi alobi ya okende na minoko wana wapi ye azolobela selo identité na ye ye azako koloba Kinyarwanda azako se sentir à l'aise soit koloba na Kinyarwanda mais il est où à Goma chez nous et puis il est qui au gouverneur imposé par le M23 ndebo bino besoin soutenir ba bino ko Tshisekedi mais quand Tshisekedi tombe il tombe avec les Congo, il tombe avec toute l'opposition qu'on ne vous mente pas. On a l'histoire est là et claire. L'entrée à Afdel, tant que Kotaki, Tshisekedi o ba pesaki bango maboko. Babo avec saki bango. Nana ko saki ok, soki bango ba est-ce que kuna bazali ba parti politique to kana na Kinshasa. Nyoso yo baganga kaka ba mouvement citoyen tous ces ONG organisation tout ça bazala kapela na ba Goma bazali na ba Bukavu. Mais est-ce que bosi boyoki bango bisika bango balobi na bango bon ba parti politique hein bosala ba réunion na bino biso de ba démocrate biso même 23 non ba mama na ba sanguinaire est-ce que vous nous obéissez papa comment Tshisekedi na okende na Tshisekedi da okende bozo Tshisekedi da kokazo zala bien na kosaki non botika kosala hypocrite tolinga Congo tolinga na pe biso na biso côté on a vraiment na limité tout ça là na bagé le jour où Goma tombé pardon Bukavu tombé on va expliquer quand même les contours. Il y a que s'est-il passé? La réalité quoi? Jusqu'à preuve du contraire, la carte histoire la RDC sort gagnant et vainqueur. Mais comment? La RDC est en train de respecter scrupuleusement ce qui s'est dit sur les deux sommets entre la SADC, l'IAC et pourquoi pas dernièrement les sommets de l'Union africaine. Bango tout va condamner Rwanda, va condamner 23, va condamner présence d'abord d'ailleurs coupe Union africaine en lobby non à la balkanisation de la RDC. Et Bazako prenait souveraineté, na intégrité territoriale à RDC. Mais la réalité sur terrain c'est quoi? Le Rwanda s'est fait passer pour celui qui n'écoute ni l'ONU, ni aucune organisation internationale, ni quoi que ce soit. Et tout le monde qui crie Rwanda fait les sourds d'oreilles. Azako continue Koya. Et nous, nos forces armées ont évité encore les carnages à Bukavu pour battre les sous Mipiko, de Bakoufa na Goma parce que se servent d'innocents. Donc il y a des Congolais qui ont pactisé avec les Rwandais. Congolais déjà tous côtés plus de 8000. Na souci kaka que notre Tshisekedi dans le pouvoir. Vous pouvez vous imaginer. Oh le pouvoir robatikali kokoko ya kozwate na urne. Mais babimi balobi bali ba yela ngona ndenge ya koboma ba Congolais avec ba Rwandais ensemble ba bosani ke ba Rwandais ba kobwaka bango ba Rwandais ba kotika la coopérer koyiba ndenge ba mesana koyiba kosala ba mamabe na mboka na biso donc ba activité moko na mboka zalaki na kota ki réunion ya sécurité ndenge na kotiela bino na moment oyo mais réunion yo akota ki yango le jour oyo balo bazui Kavumu bali ba kota Bukavu après ça ngoye koya que ba FARDC bazongi Bukavu ba récupérer Bukavu nde na moment réunion ekotaki depuis réunion ekotiti na moi le ndenge tolo baboye rien que na fond ya Lubero nde kuna toki bana mboka ba FARDC baza ko progresser makambo za ko kende kitoko tozala basango malamu elongo bango na ba wazalendo jusqu'à là côté front à Lubero parce que je peux vous rappeler que tindenge tozobeteli solonga na bino boye M23 na azana na ba province oyo azui mibimba te. Donc azwande ba ville, ba chef lieu azui. Mais il y a beaucoup de territoires, beaucoup de villes, beaucoup de nos territoires bazana na maboko na biso. Par exemple Nord Kivu, ba Beni ezana na maboko na biso. Ba Butembo ezapa na biso, ba Lubero ezapa na biso, ba Walikale ezapa na biso. De l'autre côté, on a encore cité bino susu, ba Uvira, bazana ezara bamboka na biso belé zawana na niveau ya Sud Kivu pe nanu bazui yangote donc nako tanga na bagira to zape na bamboka moko boyo wana boye minembo wana tu ba côté wana tu
dans le comité, mais bien que je venais d'avoir une mauvaise nouvelle que Makani Kakoufi, colonel Makani Kaye Akoufi. Mais tout le monde activité à Mokonzambo avec Rachel Foutou, il y a celle de la communication, bon, tout le juste après, c'est parti. Vu l'urgence qui s'impose, Félix Tshisekedi, en sa qualité du commandant suprême des forces armées de la République, a présidé ce samedi une réunion de crise sur la situation sécuritaire dans l'est du pays. Le chef de l'État et tous les membres ayant pris part à cette réunion ont passé en revue l'évolution des opérations militaires menées dans la partie orientale du pays et aussi le défi humanitaire à relever. Ils ont également examiné les stratégies de mise en place par les forces loyalistes de la RDC afin de contenir les velléités belliqueuses de l'armée rwandaise et ses supplétifs terroristes du M23 AFC. Dans cette réunion de plusieurs heures, il ressort la reprise par le FARDC et Ouazalendo du contrôle de la ville de Bukavu dans le sud Kivu, envahi pendant quelques heures par le M23 et son parrain, le Rwanda. Merci à trop. Boningo ya Congo na ya ba Congolais biso ba Congolais président na biso nde wana to na mususute. Soki bino bwana président na bino Paul Kagame na biso ba Congolais to na biso oya biso wana to konaki plus de 73%. Donc les Congolais ont donné confiance à leur président et c'est lui qui le représente partout. Alors jusqu'à preuve du contraire na le Hollandais bino na ba émotion parce que na moni ba tebele baza très nostalgique mais na bataille ya Kalango pe to monaki pena ba occupa l'espace wana no na RCD Goma. Donc, de l'autre côté, les gens ont vécu et survécu. Et puis, bande on a biso mingi ya Kivu toza ko rappeler bino que ba leader na bino ba longa ba hypocrite ba za la sincère ba tika attachement. Je ne confirme pas mais j'ai appris que na niveau ya Bukavu pillage salamaki ministre na biso budget et me boji ba pillaki et pas ina makasi mais par contre bato baza ko suspecter biloko ya baati na caméra na ville ya Bukavu batikali ko piller ngote d'ailleurs on me signale que ba M23 baza logé na hôtel ya baati donc je ne confirme pas donc dès na robaka soko monite ko ndibate jour ba routine de lebeso ba image et est sur place to diffuser wana nde to confirmant mais on dit c'est qu'on a appris des sources d'une des fois na ba côté wana mais on les a exigé que pour te confirmer tous à la certitude ya makabobolobi photo mona ba image. Qu'est-ce qui se passe côté politique? Côté politique, les choses bougent. Basango va visiter. Tu as ndenge bazaki pe sous dernièrement. Pas William Ruto oh lelo na minute na parlement Kenya ba tomboki puisque boyebi que Kenya mutu ayambaki ba nanga po basala ouverture à biloko na bango et pas na alors société civile nani ni babandi ko mona ke ya Kenya babandi ko mona ke makambo ekomi ko ya mingi. Et puis sous région na bango ekozala frapper mais faut boye ba pel kambu mususu on a bête na bino CD na signaler bino ke bino ba Congolais ba bolanda biso partout dans le monde entier boye ba ke source oyo bokanga data lelo source oyo e alimentaka M23 AFC coalition na bango mutu e uti kokata Saint Thomas lobby makambo prophète Moïse Nyengela lobby na ngai notre victoire arrive ndenge na lobaki na bino ke non on va perdre la guerre. On va perdre plutôt, veuillez m'excuser, on va perdre plutôt la bataille, mais non la guerre. Dans la guerre, on va la gagner. Et cette guerre, on va la gagner avec Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. C'est pour mettre vraiment définitivement la fin. Excusez-moi, Rwandais, sous la prétexte était auto-vivre pendant 30 ans. C'est là où beaucoup de gens ne comprennent pas les noms de Tshisekedi, de refuser de négocier avec ces gens-là dans cette format que Kagame a amadoué le monde entier. Afin que nous, on puisse accepter ça. Alors, on va être boyango, matin, midi, soir. Donc, nous devons vraiment résister et nous résilier devant eux. Résilience, nabiso. Ezali auto, comme on a rabandé, on a besoin déjà, Congolais, il y a beaucoup de gens qui ont boyi, qui ont des écoles, qui ont administration. Donc, rien ne fonctionne là-bas. Et le bac ne fonctionne même pas. Et cette esprit social, nous manifester vraiment. Nous sommes ensemble, nous avons le même moral, c'est ça même esprit. Yaba Congolais, Oyo Bandimi Penek était, Oyo Ezalimbo Kanabiso. Vous êtes déterminé, vous survivre, je connais vos capacités,
vous avez d'ailleurs l'expérience parce que c'est pas la première fois, que la ville de Bukavu ou de Goma tombe chez les Rwandais. Et bien que cette fois-ci, baza komi la baza komi bombaté, baza komi mon c'est ouvertement mokili Mbappé moni bango et mon esprit na bango ba kosela ka ba génocide, mais véritable masque na bango sikoyo est tombé même Nzambe amoni bango. Merci na Nicolette moi si à Pembe. Merci na maman Yohane depuis Bruxelles à l'Andarabiso, notre consultante toujours. Merci na Vienara Tomba Collège. Ya maman Laurence, merci na Junior Kapaya, merci na Rife Kisombe, merci na Léon Munzadi na Rife Mayayos Bango Baratakate, merci na maman Denise Lupetou. Yepe à l'Andarabiso Makasi et ça l'Arabiso plaisir tant ba maman ebele ba ko l'Andarabiso. Surtout le bino ki bosse nga na Nzambe ape sabino ngolubo za la vivant. Bomo na ndenge Congo ezo kangwa makala mingi te. Et soit en liberté, ça prendra le temps que ça prendra, mais je vous promets que l'année 2025, et que le monde entier est gagné. Merci, Nzamba, abatte la bino, abatte la paix, ma bota la bino. Bye bye.